somo kile kila ma isali mami buhe bele olelo ye bandite Mbote bandi okobalanzi ya fufa mu television pe boye ibola muna emission mukulu mwalelo Nabandi bino mo lakata bandi ako konstate ka genyo wabunda za dela bese yon Bese yon ya kata mba tombe la kabati mbota mwe la mkasi E bandi bandana debi poete sanza oyo mbimba Mwa de mars mbimba ezali mwa ya mbota ma ya bambuluzi Kande bo mwona Mbangu Songyanzi la babota ma na mwa de mars ya mwa na sanza oyo so Tozali penza ko sepe la pe plateau ya emission Mokolo Mwalelo et Kotela Kabino na kati ya bandako pona kotangisa biso manaka ya bokoko ya bayindi. Kalantre negro africain nde tolimelaka awa. Ya solo tango nyonso tolobaka tande to sepela. Mbotama ya mobix na biso le 9 mars. To sepela mbotama ya nyonso nyanzi la le 11 mars. Koloba le 11 mars tope le 9 mars ezali fruit. Il y a des chercheurs, il y a des mayele, il y a des salaki, il y a des nature, na biso. Lenge kani, bipale, ya mokili na biso et salemaka. Lenge kani, sanza, moi, bangonga. Nenge nini etambo ya rande et puis ce qui bato ya mayele likanisi ya kosala manaka bakoko na biso pe batikala kisima te bango pe batangaki kaka lokola ba chercheur nyonso basalaki calendrier négro africain oyo tobetaka lisolo awa tope totangaka biso na bino awa na émission mokolo mwalelo lelo na kati ya calendrier africain tozali mokolo nini lelo tozali nkandu mwa minei na sanza ya sambo Upemi ya yambo, mbubu mkama na tukumi sato na mibale. Tuzoko baka kana deuxième saison na biso oyo ezali eleko ya kianzu kasi tokoti sanza ya sika. Na kati ya calendrier négro africain oyo lelo ezali bosu kisi poso ya yambo. Ya sanza ya sambo. Donc septième mois ya calendrier négro africain. Tobali saka yango na manaka ya papa ya poete bososoli e kwa bongo kozala. Debi ke tango simbi malam te kasi lobi tando bali sa soute. Tando pe saka calendrier négro africain. Lelo na kati ya calendrier greco romain tozali dimanche le 14 mars 2021. Wana ezalaki ba différentes dates du jour. Oyo to kumbe la kabine bomo mesano na kati ya émission mokolo mwalelo. Tosuka kaka wana te to tombe la rabambota ma elamu. Pona ni te to tombe la bango. Babotami na sanza moko na bakonzi. Totombeli mbotama elamu epa ya nengwa mantian sima nsamu. Totombeli mbotama elamu bisika azali mbotama elamu na bino. Mbotama elamu pe fete ko wakobo moko koba ko sepela. Na bamfulu si na biso totombeli sus na wabiso mbasi bebe keju. Bango babotama lelo. Bebe keju wakala. Bango bazali mbasi ya nengwa kianga ni diakota. Kuna na eteni ya Afrique du Sud. Demel bebe na biso wambota ma elamu. Mutukulu ya mbote. Toke na ngambo ya reji totala ulenge. Kani babimeli bo nzenga lelo poete. Ezali mokulu na bango. Mbota ma elamu. Télévision wala to tiko sepela la nyengwa masiantima nsangu to sepeli na bebe keju mabungu wakala tombeli bango lisusu bambota maelamu ya mingi tozongi lisusu kuna na ngambo ya reji epa ya nkumungala 9 lumière totala video di jour nini oyo tolengela ki pona bino na mokolo ya lelo mbota maelamu mbota maelamu Mbota maelamu
Ma femme dit la vie de basse. Le colangonga et un jeune de la Miss Mitan. Bébé Wayaki. Bopamboama, la tombe à Fumoki Babu, Badango, Peba Koko Bansa, Baïa Malam, Yoso, Peba Kamunga, Kondisa, Kipona Bayilo, et Bandela et Baïla, Téna Bayilo Bansa, Yamokino, le sac, beaucoup de ma part, de ma boca, de la victoire de Dieu. On a voté pour la vidéo du jour dans Mikolo et la fête, il a fait sans au mobile. Mois de mars, mon fête, il a fait vidéo du jour. Tout est la cabine, ils à la cape pour la cause. Cacaté, la rocaine, c'est le camoufson. Le thé cassé pour la côté, ils à la ramater à casse la lèvre. Moussou au Simba Candé à mon tour. Il y a émission. Mon col, mon lieu et du côté de Sabino Nini. Kilekela ma esani mami buhebele olelo yebanite